politiciens congolais surtout. Otiko sakana. Otiko sakana. Souffrance, nous comme une dimension, n'a pas de bateau, il y a une politique, il y a une politique. C'est pas normal. Les soldats ont surveillé la famille de Bilo Bazana va citer. Est-ce que nous allons comprendre que les bateaux va faire ce que ça va faire? Domination ligne. On sait ma son excellence, bateau qui est un bateau dans la cité, à soi, mon qui n'en a tenir. Je vais comment civil. Et c'est lui, quand là, la porte, moi, tout le monde va dire qu'il y a un million, il y a la porte, voilà, nous avançons. Je crois que Bandeko Baza vraiment Kolanda Biso, Netijano, Baizi, Yebongo Azana. Azabongo Kolanda Biso, Namoni camionnette Mbola Epsekinga me Rebecca, Soko Kutani na man mamona. Yebisa enga jour koya Congo na kozala pena na besoin to sa na émission na plateau moko et kozamala mingi Christian Kasongo pe voilà, courage à toi. Donc toza na man mamona poto le bela maramboka et ndeko moka benginga bi tunela biso man mamona to uti komona ndeko mukuna wazali évêque ya église à Seka abandaki combat moko contre bato FCC parce que élite na ezali ko bengana bato nyonso basala ba congolais mabe y compris ye po na ye na munoko na ezaka FCC na bato Kabila FCC na Kabila FCC na Kabila abandi combat na ye wana biso to comment ko soutenir ye mais par notre grande surprise to moni du coup vidéo na ye bimi vidéo na ye ya sex tape eza po bakitisa ye mbezi est-ce que vidéo wana peneze solo to eza lokuta bino na Kinshasa wana tango botali vidéo wana bo analyser yango est-ce que eza solo to lokuta mais kana ko tuna personne de man mamona à répondre biso yango moni pesa parmi ba raison ya kokuta na biso mokola lelo mais kana ko otali ba vidéo mais kana ko analyser yango d'abord to banya na combat ya mukuna azo sa mabe to sa malamu ko bimisa ba vérité FCC omoni position to za na Congo batu neti ba vie wana mukuna faut bazala ta ba 10 000 balobara maloba marque wana mutu nyonso azo combattre ba occupa ya Congo. Est-ce que batu wana tengi baza contre mukuna bakozala contre baza pe contre ba combattant poto mukuna za toza ba reyo moko toza côté moko marque yana makamba ba Yesu ni ana ba lelu yana tuila ba larne ya farasela batu mais toza côté moko parce que mutu nyonso akotelemela bokipa ya infiltré besingizi la na Congo bakocréer kaka makambo na baninga na bango bacongolais oyo bazalaka corrompi. Donc ngai bala tala vie wana aza patron ana bandako ebele yo on dit mama patron marque wana no sala rapport sexuel na carne yem taza organisé bala c'est longia momiango elonge bimi ba photo msusu bimi ba bi mwasi assistant na ye assistant na ya mais ça fait problémité et ça fait donc ça y était menga be na lobby ça problémité pour ba makamusu ça la Bible obi de roi David azalaki pédé ba no yem sabino ba makamusu so na to banda ko lobate il fut un pédé batamayele ba professeur Dina Banza bazala ba poto ba professeur Mudimu bazala ba poto ba professeur Belenga na yebi batanga ba livre première mutabanda pédophile za roi David talatina niveau kotindi soldano na este kuna avec no bunda guerre makoto ba rwandais ba kotelaka adaye aussi mwana na moi sino botisi mwana na bota mwana makila roi to na makila roi te ya roi yebi Salomon ndenga botamela yebi Noé amela kama sangalala ka bana na ete vrai ou faux? Noé tango délige yaka. Talaba Noé pakapone za pamba. Na moment to za la posa ba Rwandais ba longo na mboka na biso bati ko distraire biso na mitaka la ba. Est-ce que vous analysez qui vidéo wana pona yo eza? Pona ngai na lobi ezala ye te aza pénété. Ye aza na combat tala et puis na pesa ba tu conseil. Bon moni ba image mususu botala ko moto na Nzambe à déconner. Et ça, bah, image à retirer à commentaire,
ya kobakisaka mpe bilengi na yo te soki nzambe apona deja mutu ata asali berere wana nzambe esi apona ye yo yebi Dalida karesi nini asala Samson mpo Samson aloba sekret nzambe apesa ye yo yebi karesi peple nini na suki na yo oyo me batindeli ye chele moko boye Dalida aye pembeni na ye abandi kolempa Samson yo yebi bakaresi nini mosali ya nzambe wana Samson azwa po aloba vraiment ke non suki na nga mutu ezalaka na force mama na caresse ya dimension oyo bapetite mosusu basalaka bakonzi na bino mboka oyo azochange kaka bamabala yo yebi makambo asalaka bango oyo oyebi te soki okokota cour pa mida chanti soki ya mida na bino wana okomona mba kochange mpe na kozwa bamibali po mibali babandoluka yo ozala basekret de la main de fer ndenge mida na bino aza ndenge mpe Dalida aza eyo meka mida bato bameka yo te bazokangama bato bameka misusu bazokota bakasho yo basi mbongo wana bayibilaki yango nani bayibilaki yango pere aleki na bango bapesaki yango kaka momite so oza na lare opesa nani mwasi na yo bapesaki yango ye talaka moto azoleka kaka kota balare bato yango mpe bazozwa kaka balibabe faut que comprendre bango Dalida mais yo lobi awa kolanda yo lobi que bato yo nzambe so aponi mutu aponi déjà quelque soit berere na ye mais po nyo ndima Moïse mbi était parce que ye pe azana berere na ye mais nzamba pona ye te omoni petit wana a manifesta vraiment farmaçonnerie na ba film na ba image na ye mais ya mukuna na mona ngote ba farmaçonnerie depuis na yebisi mukuna ndenga zo bunda pona to bengana besingizila oyo tu bokosala ya critique pona ye na ondima ngote parce que ça l'objectif na ye ezali vraiment que bato wana babima na Congo bazebele tina ba Sénat tina ba Parlement tina ba Ofida tina ba société na biso minene na ba frontière bakomanda ete bato na biso bangindaka alela rango bazosakanela kaka basi na bino ya mboko oyo ata baza besingizila alors mukuna siko aza prêt à affronter bango ata botie ba bêtise nga na kura rango yango wana ina yebisa bino ke mukuna ba combattant bravo bayaya image wana batie ya mukuna ezaka ndenge babebisaka image na bino neti bozalaka jaloux ya bato na bino wana oyo bolingaka te babeta miziki kuna ok bino bolingaka te babeta miziki parce que notre pays eza nano na maboko ya bokipa mokoto okoma lese bakobeta na bango ndule epuis bango mpe kaka te moto basilisa ndule bafie wana babolero banani babeta na baberisi yango mpo bango bakende obeta kuna bango mpe bakoleka na bango soki makambo ezosila te bapeti misusu bakoyaba engambe sono banani basolubaka bobema kusa balandu wanduka bakobeta baberisi wana eza kaka teke bango kaka moto baza proclame puis bango mpe baza bana na satana sikoyo mukuna azobunda komba moko oyo biso meme na kisasa tozocomprendre maki paster oyo apart ki paster na bango ya kifutu wana mais aza vraimen na posa barwandais barevese mpo bazali bazolingo die te mukuna sikoyo aza na posa vraiment atanda bango vraiment boye oyo koya eya sikoyo moto ndenge wana ata botie motakalisation na ye abanda azalaki na pede alai na mwana mwasi kasi mwasi basala ye bwana mpona makambo wana sikoyo ye ntango asali makambo wana tokondane ante taki azobundela mboka na biso aza vraimen na bezo telonga moto azolobaka ifa samba na Kabila nani se aloba yango banda mokili oyo ebanda alobi si bomona général ya 25 ans na monde azoloba ngo na télévision ya kisasa mpe aza na kisasa vie kuta kondi fort mpo susi ya mboka tala bavérité oyo ko
mukuna ba vidéo wana tem te kondisi vie mukuna vidéo te vie wana za na lara danser souci ya mboka yo kasi ba père nyonso bazana ba mama yemo bazana ba hôpital ezaka rapona ba problème ba famille to ba problème ani a tout à l'heure vraiment betu ntango to yelele tango biso to kolaka bana baba linga baba ndomona ba plaisir oyo mboka tozala ba mpaka sebele to mona ba mpaka sa te kaka ba côte moka utaka ba Chine soki pe ya ba chinois hein ah talama botika na ba fantile ko tozala mbisi 4 couches na République démocratique du Congo to mona kaka mbisi à la mer to benga ka Thompson hein comment expliquer ça mais bande ko bele balobi lelo mukuna lelo azo lobela mabe ya Kabila mais na gouvernement Kabila yenda zaki trop parmi ba pasteur balaki proche ya Kabila zaki ye ya lié bambongo ya Kabila à l'époque bande ko tikumisa ye et puis prédication na ye changer na église pour na nini de te nzamba comme ote ya politique omoni makambo mondo c'est tout ça on na Bible na bango batanga bon comprendre vraiment que makambo nyonso c'est ça là yo ba ti Joseph tango bateka ki akenda en Égypte abanda lo balusu makamba Jacob akoma lo ya Pharaon mekolo ya Jacob mekako acheyo ministre acheyo makambo nyonso ba grade ba nini yaza na ba soldat za na ba bibula ba lion yo bandolo ba makambo ya ongala mwana Jacob bateka kanga na yaka na Égypte bona akoma ikakolo ba makamba Pharaon mukuna ba approcher ki Joseph Kabila parce qu'il avait la force. Il y a une photo approcher, mais Judas Iscariote approché qui Jésus. Oh mon grand, tout le temps ce qu'on a verse. Judas Iscariote approché qui Jésus-Christ. Tant approché Jésus-Christ, ça là. Attaqué qui Jésus-Christ. Nous connaissons pas la position là. Viens dans Judas Iscariote. Na lelo forme na linga wa pasteur te na pesi kombo Judas Iscariote balo ngala mukuna yo peka muto koteki la biso Kabila bon la vérité ko bozo mona net to bomba kango te Kabila il a fait 18 ans au Congo to linga ki ye na ko makanisi ya bien na makambo nyonso soki batu ndi bateke nerere to bizaleli wana za ya ye ayebisa biso parce que ganga batu Joseph Kabila aya kokuta ba vie moko lisusu boye basala na mobutu na pays oyo ba approcher qui ba vie là pourquoi ba yebisa ki que peuple nyoka mi 32 ans il faut même la bango boyo même la bango boyo donc ba sepela ki ganga bata yebiri bango ba yiba ba lia na bango komba kota ba nchiki koleka ye ba boma via ganga batu bango tu ba boma moral na ye yango moni peuple sandio ndenge peka la olo bana fachi bato bele bakomi ko approcher yo baza bato basalaka kaka basalaka mais il y a des jeunes licenciés na campus il y a des yo moko mona poto zo kaka bana poto oyo yebi baza bien formé na makambo wana ya redresser mboka baya parce que baza déjà mindele ndombe baza na mindele kati na bango akolinga fulu ezala la pointe bato to sala na bango ba mbokar ba uta ba village. Ah, vous avez un souci de temps, vous avez un jeep, vous avez un jeep. Et bien, vous avez un poto. Et bien, parce qu'il y a un moment fatit, il y a un moment changement, il y a un système. Fatit, il y a un moment léo. Il y a un moment qui ça. Face à vraiment, il y a un ganga qui n'a pas de solo. Il y a un ganga vraiment qui est intellectuel avant de se faire solo. Il y a un joli noir. Ministre, il y a information. Média, communication et médias. Pirinji, le dernier ganga, dernier yanké. Mwana poto tongo siko mutamarke wana ndenga za na boîte siko tozana batamarke wana 1000 na boîte Congo etambula faut fâcher za ya za vraiment noko biso bana kin tozana besoin que papa Tshisekedi lobby kombone loba makaka ke loba makaka koyela biso babulu wana te ko to kotonga 1000 écoles to kotonga nini biso tozodie déjà. Tout ça a besoin de plaisir moko boye na mboka. Damage. Tolia tendengi yolia. Yo banda kolia na zemi ya mer na bino. Ba vio banda ko matango na zemi ya mer na bino. Batu musu banda pembeni no wana. Bazala ka complexe na yo parce que ba yebi ke yo poto ke ile ngona ki politique te. Jano baizo zoyoka. Voilà. Ba yuma na ba yuma banda pembeni na yo. Pe yebi yango.
Luka maba vrem kaka o ba ma ke so ba lobine ke so ma 30 000 tonnes ayeli biso ma 30 000 tonnes à l'os que nous sommes baba borbwe que nous payons bateau botia na lac Tanganyika 4 couches mbisi za kuna to muni ma ke mbisi comme na ba Pascal banini Thomson en tout pour toi na ba mbisi mususu ba mayanga wana ba tilapia na biso naturel ba mabunga rouge ezalaka awa ba payanga man ba moto tozana ngwawa ba munganza ba nitwala ba sorte ba mbisi belle comme mona na batena cité parce que bateau bazolia ba mbongo ba bateau ba pêche mutali 15 millions ça na 4 bateaux à pêche kuna na kati tant joueur déjà Roger Mila zo somba bateau ya prébi ya pays na biso CMZ c'est que ministre pour somba bateau à pêche ça facile pose à voler na zo yiba mbongo ko chambongo hein ba voler. Voilà, toujours continuer man mamona na yo ezala kaka boye donc maloba man mamona batom susu bazali ko apprécier yango donc c'est bien déjà automatiquement faut apprécier yango parce que nazo loba ndenga kisango te mo konja zala na bino azala sango elamu te nazo loba ma indubile lingo la savama ke bino ko si Jésus Christ abandako te ya net ya zo bonde la batu ezala magi yangite bonzo ende. Voilà, manamona, toujours continuer, je disais, tout le monde bongo pe na katika ya gouvernement ya ndeko Félix Tshisekedi. Na Sénat plus oye kambami e pa ya Alexis Tambo Mwamba. Toti komona auti ko humilier une femme congolaise na kombo ya Bijou Goya. Po ye atuna ki ye ka mutuna. Après ses explications sur mbongo moko bimaka 4 millions pour babongisa Sénat mobimba. Mbongo wana esala musala te et puis ba bâtiment ezala ki perfectionné te mbongo ekenda wapi. Réponse yandeko Alexis Tambo Mwamba ezalaki une humiliation ko banda ko critiquer ndeko wana abenga ye na ba hotel abenga ye ba mela ba champagne boya pesa ye ba invitation lelo à côté le mapo banda kutuna ye mituna wana esali pena mabe makasi pa ba basi ya Congo nebite est-ce que moi si ya Congo ko zala kaka humilier pa ya bandeko na ye ba congolais kaka boeto ndengeni mais tant déjà ba vie na bino wana bazo binisa basi mitakala na ba Bercy na ba Olympia moi c'est à Congolais ngazo bina mutakala na ba Côte d'Ivoire partout dans le monde ba otala ma danseuse wazo bina ne mutakala bon yo ne comme ça sénateur à moi si sénat mobile obango azo rabula or que c'est impossible tambe mwambeza kombo colonie batambwe na ba uta kota ba luba banu ka kokobara na bango tola ba pera leki na bango bazana wapi banani ba vérifier na origine to komi na moment ko vérifier ba origine ba pena makamuni no sala na ça apolitique mais boleki si vie boleki si vie na masoka longoli maneti vraiment rubunda na mutu netinga atane ti politique ndenga zangu il faut vandalia no balaro ya yibi banu ka mutu moko ba tia wana. Tant que au milieu déjà Mama Africa. Mama Africa. Oh ya mimi yo 9 mois na libumu po yo lelo koma mutoza wana soki na Sénat. Naza apolitique. Natanga ba kombo wala te. Mais soki muta déconner natanga ba kombo na yi. Oh ba guerre monsieur bimana est combat vie wana ça. Mais comme baza ba mayele trop bazo bomba bango na ba poste. Mais tangu ifina mene. Si lukanga ma sina loba vanazola bakantombi l'impakoku pona kokanga pose lembisa loboko ba yuma wana bakokanga mana bango na lobango to la lobango te tala makambu tu oyo babukuna bazoloba banani na bino baloba ngala lobango déjà de balandaka nga après omoni bamukuna balandaka nga après ba Yesu na TV babandi koloba makambo ngala lobango. Mais nga siko ndenge naza boye naza na posa vraiment bino bana poto boye ba na ba journaliste ya ba chaîne na Congo naza na posa génération ya bana botiki awa na Kisasa na génération nanga na ba papa na ba yaya na banda leki banda koyoka nga na télévision ya Kisasa makambo eza makambo photo lobaka ngo soki to kufi batu ba lobango bazali mais lelo te phénomène ya après 40 ans. Tambwe mamba eloko asali azoye batina oyo babengi sénaté. Tina Sénézani. C'est normal. Lui il est qui? Si c'est professeur, si c'est intellectuel, si c'est qui? Nga kutu na koma même pas na ba niveau ba D6 non. Voilà.
mais tala na ngina corriger moto à niveau wana. C'est Gazanani. L'intelligence de ce monde, c'est une folie devant Dieu. Vous êtes des bourreaux. Vous allez à la bino, bazo, vêti en veste. Moutalati veste. Azo parler na haute chambre ya pays. A humilier moi si na kati ensemble. Hein? Yemo kona moi si on a ça sali lettre d'émission ya yemo. La femme a porté plainte. Elle a porté plainte. Il te faut longwa nanu. Faut que mon abatu bazo longwa. On longwa na yo pour monique ba bêtise. Boya ko ndaye na bino papa. Faut que barre ba misusu. Boko démarrer ba tout na zo yebisa bino. Boto sala ba ke na pays na biso. Anzamba ponto lendo. Dezo. Président ya parlement. L'homme qui est sage, l'icolo même, il y a président honoraire Joseph Kabila. L'icolo même, il y a président Fachi. Au Kiti Nase, au dominé parlement Mobimba. To Kiti Kotoni chambre ni de suto. Basse, il y a haute chambre basse et puis bon. Gouvernement Mobimba. Gouvernement Mobimba. On ne bimisa makamba marque wana. Bana na bino bayoka ba français. Bayoki. Po biso bana na biso komba yo kaka ben civique na ko kata bakura nga una apprendre ngo pana yo bakata ka biso bakura so ba makambwane zo leka koto bakata ka bakura bokata ka bakura mais tozo ko apprendre bino même le Sénat là le parlement là nini sous parlement provincial et tout le gouvernement peuple oga bozo mona ngai kande bozo mona ngabo so bo continuer ka ko sala ba ventir na bino na pays oh non ça la bino pour regretter non osani maman obangate oyebinga force union chez un Sénat Assemblée nationale gouvernement provincial et pas pasteur Godem Poi oyena ministre na ba ministre obana emoko ministre premier ministre Ilunga Ilunkamba osaba bango nini en fait obanga force na bango te mais mutu aza kati na ngai aza likolo ya banzambe la bango basambela aza pe na droit ya kobeta bango fimbu moko na minute opération kanga pema so na sengi yango ke salama to doza ki yango ka poto mona ki ya ba changer na no président total na ndenge ezokendela au moins teke bali wango pepe mimuke na epte so ça yo poko mina maloba ne mona ntemi po ya senga ka banzo na mutu wala te na ba serpent fénimé na landa batwana ba vie wana baza déjà ba père na biso ya génération na biso te bata ba troisième génération mwana ntemi faut tiake na ba papa nkusu na ba papa mpadi ba papa nani wana ba papa basambela ka wana faut sangisa bango na ba papa na ngala za ngunza ya 4e génération oya yeko telemela système oya yeko expliquer président que peuple lingi boye toza na besoin koloba makambo batambo mwambo te biso toza na besoin koloba makambo nde fachi yeba yango ke na bidonville peuple batu musu balalaka na ba carton et là on est mousse na Nigeria za $3 awa mousse bandi na $60 $180 mutakola bande bo bandi na ko torturer biso na elaleli bo torturer biso na hôpital avant na bota soki naza na $200 te na kozwa mwana te fona ndo luka TV na ndaku na ya kosimbisa na nchiki bozo torturer biso na courant bozo torturer biso na mai sikoyo tozwi président moko boye oyo aza mwana kisasa quel que soit 10 ans bazo tia ye wana po batie ye mais ata batie ye makanisi wana ki mwana kisasa soki koti Fassi va faire quelque chose pour nous et le voilà vraiment à l'obango. Le monsieur en question, président Félix Tshisekedi, il va orienter les Congolais à 100%. Ça, je vous assure. Ce qui kaka a raté biso, au raté biso, histoire no bunga, ndenge ya Mobutu bungi, histoire no bunga, ndenge ya Kasavubu bunga, histoire no bunga. Ndenge ya Joseph Kabila ezokende na kobunga histoire no bunga ndenge ya bato misusu to moni na mboko we bungi
ko raté biso te oza mwana kisasa to yebi numéro na bino so 58 na limetao mwana ma Maria hein Marthe ma Marie quoi Marthe kasi Marie voilà donc zo biso vraiment ba kinwa na indubile ya komemela mboka memela mboka na indubile yomo malata ka task ko kotivement na zandu Thomson combien carton ngo ya la combien OK na ba chambre frère de l'industrie wala o bata FCC ba commissaire ya bango na basi na bango oh tala OK tu dans le ba prier ba biloko wala tout yo moko président tia micro ouvert le cas la TV tia vraiment micro benga kabiso na ko benga lelo njili mobimba ta ba ko finga yo ndima ndenge président ya Venezuela salaka bo vivra ndani na njili to bandi ko expliquer yo posa mwana king kolega lisuti ke wa oya ko sala enrôlement na bonsomi ozwa carte électeur kuna ezatendo kota ka susu awate kota ka au place ozwa carte électeur c'est que mbotama ya identité no eza wana siko archive ni notikili biso na njili to otikila biso ya kolongola biso na nzala pauvreté to la ndako eza $8 tala ba to la bandako nyonso to sali kola imeko nzuluka siko ba débris wana et comment on peut la biso to respirer ka moto to kokisata ba 60 ans faut to changer ba tol les a biloko ba $1 ba 4 ba $5 c'est trop hein ba ciment on a ko kitsango ba $3 au moins garçon to ko tonga next pa na bango to vivaka fort puis président Joseph Alobango tina ba âge ba 50 ba 40 boto fanda kaka na ba bandaka ba tata na bino bandako ya ba na ba salon Salomo allez sikoyo batu basoka ngo au contraire oyo ezalaka eloko moko a changer système comme ya koki yango te yo changer biso vie voilà merci man mamona donc tango yo mataka vibration za makasi za le kwande ko moko ebisanga bi Rebecca mais man to kazolo ba boujaka po anini po réalité otozo mona réalité o ezana kisasa ah so le moment nango belisa moto vraiment comme sérieusement malade pour comprendre vraiment que nzambe muta sauver moto ordonnance salami lelo mais qui se sont mis 4 jours après mutu pas mêlé au nzamba tika loboko mutabiki ba réalité wala siko bande ko na biso baza kuna ba muna kango quelle dimension ya colère tala oyebi ba combattant wana ba bima na poto bonjour bango teke ba bima dalene ya bana ya mvuluzi kimbangu o ba ya kobenga na bokipa ezalaka bana poto po ba koya beno ba arme bino kozalaka nango mais ya bango ezala sophistiqué po boleki kimbangu na l'arte ako bimisa mutu moko ba lara danser na mikili appeler ba jeune wala tout ba arme pour le récupérer pays na bino na ba avion Marcus Gaba somba ba bateau ezongisa ba Sierra Leone na nini na Sierra Leone voilà et ça la patron mo danser mo komsusu a recruter bino tout ba combattant ngo bokiteli na ba Brazza bangola ba nini boyebi kaka ndenga ko kotela to sangani kaka na ba miso akor mutu soka yebi mundu kite soki so pesi yango ba ko tirer vraiment na niveau mo yo mona bandi na ba tout ngo yo faire descendre pour vous sakana voilà merci man mamona donc je crois il y a bande ko mo ebele hein ba ebisa kinga Rebecca tango kutana man mamona tunaena nous parce que comme le quoi to ki yango a moi mingi na niveau ya poto awa na zuko koko seruti Richard Luemba Toussaint Bouens donc Toussaint Bouens c'est futur patron Batwala mi balo Koko Inzembo Batwala mi balo tangi Richard Luemba Toussaint Bouens totanga la bango ba chiki moko mais bango bazate ndenge yoza différence c'est parce que dans l'Afrique to bango ba tu koloba ndenge wana te so ba yeto sala bon moi yango la ka to respirer ndenge wana mais différence ezaka ke non bango ba voyager ba sala immigration bango ba liaka eloko man mamona lo barani bango ba liaka ba poire ba pomme de terre ba liaka ba poire ba pomme de terre yele ya matembele voilà ba tunenga le moni bango pe kuna na minute ba komi vraiment na posa ya kolia biloko biso to liaka au moins tango fina meno ezana ba retro verso
na solo na mutu moka poto abimani suba funguli kaka nzela na zuba na mibale na zombi na tonga ndako na bibwa mane eza na sina tinda garantie locataire alonga na ye azoya kovanda ne na kini heureusement na bana na mibale bana na pe ba forcenga bazonga kini heureusement pe babotamela koto mais baza na posa bazonga kini donc eza na batu baza déjà prêt babanda repatriation bazonga na Congo bazonga na eza pe na ndeko moko abengaki nga je crois wana tosola na bien episaki nga mikoleko ya baza na besoin ya une émission na kati ya ntele maluku bamona penza ba espace wana ndenge nini bakouta poto baya osaba misala awa musala ni bakokosala eozamala mingi me batuninga balobi tunila biso man mamona aibisa biso tomoni ndeko karma pa uti ko bimisa nsembo moko mbeli mama yemo mais apparemment ba médecin ya Congo ba porter plainte est-ce que mama yemo zaka propre to ndeko wana penda bimisi salité na mutakala nyoso mama yemo na miso abato viens la sali bien omoni vérité ya Congo batu batelemela bango ezaka ba congolais baza corrompi même nga batelemela nga Rebeka pona yebisaka yote yana batu msupe ya famille nga batelemela nga yo ndimo kofa pona makambo yo okotika bana nuna banani ebongo bana ngo ngala yaki na bangola mukili pona la boya koloba makambo nzana Jésus Christ en va betaki na croix bana ne pas basi bazana ki ona ba utala peke ba beti tatana ba kwa tika bana basi ya misato ya basi moko ya mobali Jésus Christ na bino bosambela kwa siko ngai na tinda mi pona loba makambo oyo tango refese mama yemu kutu nga ope photo refese hôpital à quartier ya commune Njilo hôpital à 7 eza ida bien karma pas ali bien pourquoi bolingo telemela batu baloba ka vérité tabalbi mutu aza rwandais mais o change ngo na nini aza rwandais to yebi ke na Congo bakomba ba ezalaka te ekotikala kozala te Lumumba ozoka te mbave mezala kati oa Kintiona ozoka te Luemba Kingotolo ozoka bakomba Luyeye Kiteka yoko bakomba lesonde suka yoko kombo nani Bilendo ozoka bakomba lesonde suka Bokande Puputa Mputu yoko bakomba Wanduka bakombo zo Mukoko venanga de Mukoko British kombo utoye Wemba Gora Toko Diankunzu ozoka bakombo leso kezala o Barir kombo lino ebimi na Congo Vital Kamerhe re peri nanga mukongo apiaki kombo re wana ozoka te bare Badiangera ale wana na bakongo aza kaka yemo mwana ntemi faza na komba Zakaria Badiangera tango na bisa bino mwana ntemi aza Rwandais gouvernement yebiki na zolo ba ya solo siko gouvernement na bato baza na kati nango o ba yebi vraiment ke baza infiltré baza ba vrai congolais te bato ba maki rasta na zolo ba mamba solo baza prêt pour la balkanisation 26 provinces Congo cause na 26 provinces comme province à Kwango ville na ngoni hôpital na ngoni ni chef du quartier na ngoni ni ezana combien de zones combien de ni basala bakamoko ba yeba bateke ba bileli déjà mbonga bataba bindele balkanisation de simbate pour bato wana bakoti banchiki bakoma koma ba président na balkanisation pour ba diriger bango toujours na bindele donc balkanisation ekosimbate. Voilà, nous sommes à la fin. Tu as commis vraiment la souka parce que tu as comment équilibrer l'émission. Tu as tout ça, 1h30, 2h. Bande que belé ba réclamer et comme vraiment moulayi yango to lukato kata yango déjà na 50 1h au moins émission na pse katani mais je crois na nyonso to solo liman mamona so za pena na message o so esengeli o ebisa ba kinois ba congolais o bazolando libanda mboka parce que ebele kota na ba émission toti ko sala récemment tala ba commentaire ebele penda ba féliciter yo balobi man mamona za na sagesse moko intelligence moko parmi bato bazo défendre mboka quand bien même baza na pays et puis bazo bangelo côté est-ce que ça un message mususu oyo okoko ebisa ba congolais bisika baza ba o baza libanda ba tia yango na mitu na bango
message ezali ete bandeko na ngai place bozali bino nyonso mboka babundela yango na molimo mpe babundela yango physiquement malgré nous avons fait des armes baarma bato baya mpo bainfiltre mboka na biso eza na peuple mosusu te ezotungisa peuple congolais ce sont des nilotiques barwandais voire même tokomisi bamisusu kutu bandeko na biso na nkoto change bango bakongo mais osimba kaka te mama tomata likolo tokita na se kavena tadiku dina lenda konkulu avana zulu tadi eza na libanga moko te ekematela moninga nango libanga po elobaki nga naza libanga ya chef libanga nyonso ezalaka chef mais na mabele oyo nzambe apesa yo te soki ozolinga oya okoma chef obomi 4 génération na yo yo renie na yo te bongo bato otika na mokili message nango eza ke tolemba te masala nga nayebi place oza ozobule kaka ke naloba soutien si naloba ngo na bemission mosusu mais bato bayezu bato balar facile moto mosusu omona katana ne liboko me bazocorrompre kaka mpo ateya bato makambo ya yesu orke na bible eza faux comprendre me nga nazopesa mvuluzi kimbangu valeur nazopesa message me bana kimbangu oyo baobenga o bato babengaka bino na poto tuna mani mamona zongisa boye o camionnette mbola descenda Simo Kimbangu Christian Kasongo baza ebele bagora tokodia nkunzu baza vraiment ebele babengaka napesi bango mbote me bato wana nyonso tangi bakombo napesi bambote na mitema bayebi na bango mais nazoyebisa yo kozala mwana mvuluzi kimbangu eza kozala ndenge bango baolinga nga nazalila te boyeba bango ke oyo eutaka epa na nga ezalaka ya molimo botungisaka Rebeka tro te limero phone na nga baafishe yango na bemission oui et puis basengaka topesaka bango bopesaka balimero ya bafone boyeba ke nzoto oyo ntango boza na besoin ebundaka awa ezobunda na mia ezobunda na piaka ebunda na bakokeluka mosusu bokokomprendre yango te il faut kosalaka effort susi wana ifo ezalaka Rebeka ata direct nga moko man mamona moi quelque chose mpona bamega moi quelque chose mpona batransport moi quelque chose okokimela mpe na ambassade mpo soki baye natambulaka na passeport mpo bayaka mingi baratanga mpo mvuluzi kimbango azaka siko bino bolingi kaka bemission ya man mamona ngo bozosoutenir nga ndako koko seruti Koko Inzembo Maman Brigitte, Maman Chantal, Papa Kadima, Christian, Kasongo, pied gauche, original, Temene Maman Mouilou, Maman Marie, Christian Kasongo, l'osonona esilité anandako, na go senga sumu suti. Ezanano. Ba problème wana na yebi ke ye moko mvuluzi kimbangu tata mfumalongo si achaki libo. Ayebi ndenge nya ko bongisulu amo. Ezaka yangana yo. Ngana za prophète teke nalo bakana tevu boye likambo esala maboye reswa boye te ngana za ngunza ya indubile na yeko timbisa mama congolais ke no to la musato to fungula misu na biso bokipana na batiki mboko te baze bele misu ba oreni ba oleka kana boulevard na biso utali peka bana ba yuma ba mbaka sa misu balati ba veste bazana bango ba octotone peyo yo me ba okanga makana ba mbaka soyo mwa ko lobezate po basimba déjà ba joya sans joie to yeb sara bino vérité ba petit musu bo mona bana ba Pascal wala ko plonger les Mercedes ba komana ba méchant moko tanga yotala ba joie ba yana ezoleka est-ce que yo vraiment biso to lingi yo otiki na yo pouvoir okolekela biso suna ba soldat pourquoi obanga bani président Joseph Kabila ex-président obanga kanini ti lelo zala kala basodo obanga kanini soko sala bisorie obanga kanini ba ministre obotika ni bolenga na basoda pourquoi to bula bino te si to considérer bino ke bolinga biso te mentango ifina mene momango eke kokakaka o to
Joua bino maman beaucoup place beaucoup comprendre ma veste on a ndenge tilu muka hein tala autant mon ami sur nanga ndenge tala bino vous les politiciens congolais surtout otiko sakana souffrance mutu comme une dimension na biso batoto yebaki politique te to comme le maba politique c'est pas normal. Va soldat ngo ozo surveiller ba famille na bino bazana ba cité awa hein est-ce que nous on comprendre que bato wana balati ba veste ba kosa kabino domination nini yango on sait ma son excellence bato bato kemba trop na cité azwa mundu kinona na ba tenir yo be comment civil hein et c'est lui qu'on là la porte moi mutu mo ça yiba ki ba million yo kaka na porte bo ubombu kaka yuma. Voilà, c'est par ici que nous voulons clôturer notre émission. Vous comprenez que Man Mamon a ceux qui abandonnent le Bédamarambo et touché pas si y a Congolais, en tout cas, les gens sont en train de souffrir même s'il y a coronavirus. Son moni batu baza voire même nambonga osomba masque té. Ba millions o ekoti pour la coronavirus, on yeli biso ba masque na ba palais. Allez, vous êtes sous soldat quand vous avez un masque qui est à foutre il y a $2. 5 000 francs, $2. 2,5 $. T'as le niveau, il y a bateau pour le vivre à côté de la classe. Et là, on y va, ça place, tenir un soldat qu'on a, et pas nani, Moutounabino comme patron, Lédia. Votre on va tenir un soldat et va tenir Kokalango. Bon, banda masque. Bani hélicoptère zo buaka mwa ndenge ba vote ba kisombe zala rezo buaka ko batu bazo lokota hélicoptère ba papier na bino élection kutu boto bimisira ngo balare ko pola bosala la biso ba cash wala biso moto somba ya ko latisa ngamo so yom to latisa ka batu makambo ya ko latisa no kango na tingo na constitution minu tala to ko dévorer batu misusu. Au moment où ça te dévoré, on a kingasa ni ba bendi koto yo koto mo ba ben o patani ba pia. Ba tu ma be. Voilà, merci beaucoup Man Mamona. Donc je crois que nous aurons rendez-vous prochainement. Selon demande il y a bandeko nyoso ba kokomela biso, hein, toujours il y a ba message na bino. Man Mamona zaka disponible une seule condition pour soutenir ezali musala zo sala. Malobezo bima mais boye ba ke ba danger pezali ebele parce que tozaka na mboka danger zate maman bolimbisi bango ba mona ka danger po ba vandi na ba pays na bango ya ba droit kuna ba mona ka neti kuna soka kimi pa mundele ndai ba boketu wana ba kimela pa ba mundele banani je salue petit frère nanga propre c'est les ino émission to sala ino en direct ezalaka ba mega na ba courant ba kina wa yangwana tolobaki mingi te mais la prochaine tokoloba omoni combat biso toza nango awa eza combat moko eza tende ke pays na biso to banga ka koloba or ke balobelaka pays na moment o bazo boma bato ba yana bango forme ku tezo la que déjà que sina daya yo ko mona teke na zamuta na daya mutu azala ka bon kabila yela ka boyet lelo komandenge bato na bango wana na tala photo la mère menda la tatenia ba soda mais la vie vient zala ka ne dimi. Et là, on dit que ça va comme ça, ils bazo boyo tia ba supermarché na ba Kimbantseke na ba Njiliawa na ba Pascal na ba Bumbu bazo boya batiango kaka na ba ville po bana na bango moko na ba makango na ba ndo somba ba yawa ba 1 litre kuna po bazo yiba biso mbongo na biso mais so batiango koto ba dispatcher là ba seigneur ba ozo ba $400 ba policier ba $500 ba colonel ba $1000 to te ki la bango pe ba plan la réseau tourner to kota ba supermarché te bilonge ko ma ba ronte. Et comme un baron, comme un bogar, pour tant que tu robotes la baron, mon bon, laisse à peuple les a la poste à Rolia. Saute mouton, c'est distraction. Construit ici, c'est les écoles, ce sont des distractions. Tout ça, la poste à Bilo, comme il est belé, après, vous bandez comme ça, là, c'est quoi, merci Man Mamona, merci beaucoup. Merci beaucoup Man Mamona. Merci beaucoup na Jano Baizi. Yebongo palanda biso mingi yebongo aza bongo na présidence donc pembeni ya mokonzi ya mboka pembeni ya maman Denise donc merci beaucoup to moni bongo Landu Wanduka voilà merci na assistance na yo mukoko hein mukoko
Papicho Mukoko, voilà, Papicho Mukoko est muto à réaliser la émission dehors il y a Epsi image. Merci na bande konyo so banda kabiso boze belé Christian Kasongo, camionnette Mbola, Jano Baizi, Gora Tokodiankunzu, Koko Seruti, Tobosani Yote, Richard Luemba, Toussaint Boins, le jeune patron, futur patron plutôt, Koko Inzembo. Man maman on appelle merci nandengo ya bibi so c'est vrai qu'ils a qui facilité na ba situation nyonso yo mes condoléances au tiko bungisa grand frère bisa batu ya ibanda ke na to perdre l'aîné ya famille na biso Masombo Grégoire ye akufa ki na accident azalaki fédéral ya Funa na IDPS na moment ka nomination e bimi tongo etani batuti na nomination e bimaki ya komaki na nomination e bimaki balinga bacha mandataire ya ndenge bazotia bazolinga bacha ba secrétaire ya ba mandataire à l'état bon yepe nomination e bimaki pour masane fie kabund bon na ba bateke via comment na ba niveau wana toyoko yeba nga tango vie ba yeko tuté na car et puis kaminyango etutaki grand frère na nga na coin ya camp Christ roi ezape kaka membre ya IDPS. Donc, ça, les camons, il faut totalement bien. Parce que vieux abeti 22 ans, na IDPS banda au Utamikili. Azala epeme na le père, a epeme na Fati, a epeme na Kabund pour pire masane Kabund. Donc, famille nanga mobimba bozali banda, vieux nanga Niko Masombo. Donc, vieux akufi, vieux nanga Nolo Moprezo, vieux nanga le Kasu Muntu, sœur nanga Mama Grace Alari. Donc, Venanga Nelly Kabwiko, petit frère nanga pe ya Rasta zana poto, Kobe Kabwiko, Kobe zana poto. Na yebi ke place bo vandi bo zana passe ya ndeko na bino ya Grégoire. Donc biso pe zana passe mais pour na biso liwa ezala rappel délivrance. Liwa ezala rappel ko se réincarner sous. Donc pour na biso to zong sa lokumu ka pa mvolusi kimbango ndenge grand frère akufi azwa bo moine na ndenge ya calme. Marguerite na osala émission mais nazoli la vie na nga susu nazwa ba suite ya liwa na yeso ki bango moko batayi DPS mutu bobomiye boko palula mana émission oyo na niveau moko na kosaila ngo nazwa ba suite po ba opunde batomisa na bino ba kotika kuna na basoso yango te mutekezo ngisa vie na biso le pori 82 fédéral ya Funa kufikuna mastana ya IDPS mutaya kozwa ba mela moko na coin ya Kimpemba ba meli na camp Christ roi ko bimazo bimaboye camion moko ye etuti masana kenda ko suba donc toujours ça la banquette toye ba soki za j'ai kara ya nomination là bas mais na famille na biso liwa wana ezala raté donc tout vraiment to tikala kende na famille o abeti ba chiki ya makasi ye wana ouais akufi mes condoléances à toute la famille ndimaki te bana kasavubu na féliciter na ba o bozana poto na féliciter o bozana kini biso famille za moke. Mais nazo kende matanga grand frère population ozo zala wana malgré corona mais vieux wana zala mamutabato. OK. Donc merci beaucoup. Mokili Mombabo yebaki na kokunda grand frère na samedi. Merci beaucoup, merci man mamona. Merci Nepchi image avec na sima ya caméra na mokonzi na biso ya Léo Njoleo Odon Boulamba. Narichi Pukuta peu azali na montage. Présentation à l'élève Zaki Ngai Rebecca Bilendo Pukuta la Servadi. Ndenge ba ndeko bozaka na poto bolobaka ingeta toujours to pesibino au revoir to kutani mbala ya sima.